Alléluia, amen, amen. Alléluia, amen, oh, amen. Alléluia, amen, amen, amen. Alléluia, amen, Alléluia, amen. Mais Alléluia, amen, oh, amen, Alléluia, amen, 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 Alléluia, amen. Yesu ajali Nzambe, amen. Ajali Nzambe, amen. Ajali Nzambe. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Balingami na Nkolo, toye topartage na mokanda ya Jacques. Bana na Nzambe, boya tosangana toyoka liloba na Nzambe. Napesi bino mbote na nkombo ya Nkolo Yesu Masiya, oyo azali Mokonzi mpe Mobateli na biso. Kolala kolamuka eza habitude te, ezali ngolu Nzambe apesaka moko na moko. Bamingi mpe bakoloba lobi nakosala boye, me bakosala yango te. Yango ezali kosenga biso tozala malamu, totambola na liloba na Nzambe, toyeba esika tokotya makolo na esika tokotya loboko. Topesi merci na Molimo Mosantu oyo Nkolo Yesu atikela biso. Alobi nakei nakotika bino bana bitike te. Tala bolingo monene ya Nkolo atindeli biso Molimo Mosantu oyo atambusaka biso. Olingi kosala mabe, Molimo aye abitika. Oh Nzambe, merci mon Dieu mon roi. Merci Yoshua Mashia. Merci ebandeli pe suka. Merci ozali Nzambe. Tofongoli mokanda ya Nzambe na Jacques 4. Kolinga makambo ya mokili ezali koyina Nzambe. Yo olingi mokili elakisi oyini Nzambe. Olingi mokili oyini Nzambe. Mokili eza na litomba te. Mokili soki otali yango ezali pasi na pasi. Mais bato bazo comprendre yango te. Kaka ba oyo baza na molimo molimo mosantu nde baza koyeba. Mpo na nini boswanaka mpe bobundaka? Batuni motuna. Ezali te mpo bolukaka bobele bisengo ya nzoto? Yango penza bisengo ya nzoto. Nzoto ekoma ko commander biso. Biso te, ngai te, nzoto ekoma ko commander, ko commander bato. Nakoma kondima bato bafinga ngai, batyola ngai. Nalobi merci. Natiki nyonso na maboko ya Nzambe. Nkolo Yesu babetaki ye, bafingaki ye, mais ayaki mpo akufela biso. Asomba biso na makila, mais tala ndenge basalaki ye. Bongo ngai moto pamba, nazwaka lokumu kaka mpo na Nzambe na ngai. Malamu Nzambe na ngai andima ngai, kasi moto ya mokili te. Bolukaka biloko oyo bozali na yango te. Botonda na zuwa na, na makambo ebele. Kasi lokola bolongaka kaka te, bokoma koluka bitumba. Bozangaka biloko oyo bolukaka, mpo bosengaka Nzambe te. Amen. Koswana, kofingana, kotongana. Mutu bozalaki na ye, obandi otonga ye, obandi ofinga ye, boye na boye, mpo nini yo oleki? Oyebi te ndeko na ngai, tout ça ezali pamba. Mpo nini eloko ozoluka ozozwa te, moninga azwi, esali problème. Ololuka oyeba, yo obandi kotonga, obandi kofinga. Mpo na nini tosengaka Nzambe te? Tozokende luka yango biso moko. Biso moko tozokende luka yango. Na mokolo ya lelo tozokende luka yango na banganga kisi, na kokotaka ba maison mpo nazwa, nakoma moto ya mbongo, mokili emona ngai, mpo moninga na ngai tokolaka na ye, ye akoma na ye bien, aza na mituka, aza na bandako, ngai mpe il faut nazwa. Olo ofukama, osenga Nzambe, Nzambe apesa yo, yo yango te, yo oke kota kota. Yango wana moyen ozwa eza te. Na 3 ata bosengi yango na Nzambe bozwaka te mpo bozali kosenga na makanisi mabe, pamba te bolingaka kaka kobebisa bomengo nyonso mpo na bisengo na bino. Haleluya. Haleluya, amen. Mais alléluia, amen, oh, amen, alléluia. Amen, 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 alléluia. Amen. Yesu azali Nzambe, amen. Azali Nzambe, amen. Azali Nzambe, amen. Yesu na biso azali mokonzi, azali Nzambe, alingi biso mingi. Tokontinue kotanga. Na 3 balobi ata bosengi yango na Nzambe bozwaka te, mpo bozali kosenga na makanisi mabe. Pamba te bolingaka kaka kobebisa bomengo nyonso mpo na bisengo na bino. Ozoyoka? Bisengo ya mokili eya na suka te. Bisengo ya mokili eya nde kokosa. Bana na Nzambe balingami na Nkolo. Liloba ya Nzambe tanga ososola yango. Tokita nano na 4. Balobi bosundoli Nzambe, bokomi lokola basi baboyi libala. Boyebi te ete kolinga makambo ya mokili oyo ezali koyina Nzambe. Moto alingaka makambo ya mokili akomi monguna ya Nzambe. Ezali clair, eza ngai te me mokanda ya Nzambe ekomi yango. Lelo bato basundoli Nzambe, bakomi lokola basi oyo baboyi mabala. Basi oyo baboyi, baboyi mabala, boyokaka yango. Boboyi libala likolo ya bisengo ya mokili. Boyoki ndenge bayebisi bino na 4 awa? Boyebi te kolinga mokili ezali koyina Nzambe. Oyo nyonso bakosala makambo wana bazali koyina Nzambe. Ekomama boye na 5, Nzambe azalaka na zuwa mingi mpo na pema oyo afula biso. Bokanisi ete makambo oyo ekomama pamba? Amen, aleluya. Oh, likolo ejali mboka na Nzambe, esengo ejali kuna. Likolo ejali mboka na Nzambe, esengo ejali kuna. Esengo kuna na lola. Esengo kuna na lola, esengo kuna na lola, na Yesu, esengo mboka na Yesu, esengo kuna na lola, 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 Kuna na lola na Yesu, esengo mboka na Yesu. Yo tata pe mama ndimela Yesu, yo kojala na esengo. Yo tata pe mama ndimela Nzambe, yo kojala na esengo. Tondima Nzambe, tondima maloba na ye, okozala na esengo. Boya bisengo ya mokili, ekomema yo na kufa. Eza na eloko moko te. Ba oyo babanda mokili basuka wapi? Oh, aleluya! Na 5 balobi, Ekomama boye, Nzambe azalaka na zuwa mingi mpo na pema oyo afula biso. Nkolo moto afula yo pema wana ozali kotambolela. Nkolo moto afula yo pema wana ozali kotiela lolendo. Nkolo moto afula yo yango, soki alobi lelo alongola yango, okozala na makasi ya kozongisa yango yo moko te. Yango tanga liloba na Nzambe mpe sala yango. Tika lofundu, tika lolendo, eza nango na tina moko te. Ba oyo babanda mokili bazali wapi? Moto na moto aza na re na ye. Oyo akotikala seko na mokili akozala te. Kasi salela Nzambe mpo na mokolo wana osepela. Nzokande Nzambe asi apesa biso bolamu moko eleki monene, yango wana ekomama lisusu, Nzambe ayinaka bato ya lofundu, kasi apesaka bolamu na baoyo bamikitisaka. Balingami, soko boyebaka te, Lolendo oyo bosalaka, lofundo oyo ozosala eza pamba, Nzambe alingaka yango te. Tanga na 6. Nzambe ayinaka, babi ayinaka bato ya lofundu. Donc ti ozotambola, ti ozosala lofundu, oza na quartier ozomona bato mosusu pamba, ozosala makambo moko ya mabe, Nzambe ayinaka, alingi yango te. Alingaka ba oyo bamikitisaka. Moto mpenza aye afingi yo, otali na yo bongo oke na yo, obi Nzambe apambola yo, merci maman. Moto alobi mabe mpo na yo, ndima ye. Ko discuter na ye te, loba merci po yo oyebi nga koleka Nzambe, likambo te. Ndima ye, ndima. Koswana te, po koswana eza ya bana na Nzambe te. Bana na Nzambe bazali soki ba akomi esika mobulu ezali, ye atie kimia. Hum. Na witi balobi na seti, bongo botosaka Nzambe, boboya makambo ya zabolo, boye ye akokima bino mpenza mosika. Soki ozo kotambola na, na kobanga Nzambe, ozo boya makambo ya zabolo, akokima yo, po ayebi ke oyo kuna nakokende te, moto na moto, ye eloko etonda kuna liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe oyo tozo ko negliger eza makasi mingi pona bomoi na biso. Ekomisaka biso moto, monguna akimi oke ake mosika na yo, akotala na mosika na, na mosika, po Nzambe aza mwana moto te po akosa. Oyo ekomama ekomama ekotikala bongo. Toboya zabulu, tolinga Nzambe, tolinga Nzambe oyo atinda biso na mokili, mpo soki Nzambe te tolinga kozala na mokili te. Soki tozali kotambola, kolia, komela, kosepela, ezali Nzambe. Alors totosa liloba na ye mpo tozala na kimia na kati na, na se ya moi oyo. 8 elobi, Bopusana penepene ya Nzambe, bongo ye akoya penepene na bino. Bino bato ya masumu, bobongisa bizaleli na bino. Bino bato ya mitema mibale, bozala na motema moko kaka. Aleluya! Oh, aleluya, aleluya! Oh, Nkolo Yesu! Nazongeli yango na 8. Balobi na biso, topusana penepene ya Nzambe. Balingami, topusana pembeni ya Nzambe. Totala mokili ndenge ezali kotambola. Bongo ye akoya penepene na bino. Nzambe akoya pembeni na biso. Soki biso topusani pembeni na ye, papa akimaka moto te. Akolinga yo, akoya pembeni na yo na ba problème na yo nyonso. Bino bato ya masumu, bobongisa bizaleli na bino. Bino bato bosalaka masumu nanu, po mokili mobimba ekomi na pasi na kotambola po na soni na mawa, masumu na masumu elati balingami. Kasi balobi na biso nini? Bobongisa, alobi bobongisa, donc akoyamba biso kaka. Nzambe aboyaka mutu te, akoyamba yo. Bongisa bizaleli na yo. Bino bato ya mitema mibale, bozala na motema moko kaka. Mitema mibale. Moninga ye obandi osolola na ye tango abaluki abi nga alingaka ye te ye ndenge aza kutu wana mwasi mabe mobali mabe ooh yo nde oza malamu oh nzambe na lola nzambe aza malamu yo mutu moko me oza na mitema mibale de face oye boye na ntongo makuti yo ndenge mosusu oye na après midi ndenge mosusu mpo oza mibale yoka kolo ndenge alobi awa eh, na nef Bondima ete bozali bato ya mawa. Bolata pili mpe bobimisa mai ya miso, mai na miso. Botika koseka, kasi bolela. Botika kosepela, kasi boyoka mawa. Ho, ho! Bato na masumu, yoka, yoka ndenge Nkolo azoloba na biso awa. Nkolo azo loba abi moni bozo sepela na bino eh na mitema mibale na kosalaka mabe ya koyinana na koswanaka makambo mabe mabe bozo sala oyo Nzambe alingaka te yango ayebisi bino bo bondima ete bozali bato ya mawa boza bato ya mawa na misala na bino ya mabe wana boza na ngo motema makasi motema mabe koyinana koswana kofingana Bizaleli ya mabe, mitema mibale, lobi osali boye, lelo osali boye, yango baseki bino, balobi na biso eh, bondima ete bozali bato ya mawa. Babi bolata pili pe bobimisa mayi na miso. Donc bomilelela na bino na mosala bosalaka wana. Ba pasteur ba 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 apotre ba nani baza koteya bino ba prophète bolingi na bino te. Malamu kutu oke koseka bia oyo kuna sa lekela. Ah likambo te ah bayebisi bino hein. Bobimisa mayi na mayi na miso e bobimisaka deja. Botika koseka koseka esila kasi bolela babi bolela Botika kosepela, kasi boyoka mawa. Donc bomiyokela mawa na bizaleli na bino. Ba mama na kolataka biloko ya mabe mabe ko seduire batu, ba tata konyokolaka bana, konyokolaka basi, olingi baninga te, bomiyokela mawa. Likambo nionso ya mabe eza mabe na miso ya Nzambe. Nzambe alingi yango te. Nzambe alingi bolingo. Nkolo Yesu akufaki mpo na biso, atikaki eloko moko, sur dix commandements, bolingo ezala. Oyo aza na bolingo amonaka mabe te, ata mabe ekoti, abimisaka yango mbala moko. Yango wana toyembaki ntango tozalaki bana mike, Oyo azangi bolingo akomona Nzambe te, bolingo eleki ye. Nani ayebi nzembo wana te? Biso nyonso tozalaki bana mike, toza koyemba yango, biso nyonso toyebi yango. Mais lelo tobosani yango. Bolingo egal koyina ndenge satan asali yango azui pai pai bolingo eyala ye ati koyina na kuna yo pe okoti ye na motema na yo ale oyini ndeko na yo oyini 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 oh ndeko babi lela lela babi lela bible eza lelo te ngai alobaka toujours ala te na mateya na ngai nalobaka tozalaki bana mike Mutu oyo abotama mukolo aza te, oh nga nabotama nazalaki na age ya 20 ans, nga nabotami nazali na age ya 30 ans, nga nabotama nazalaka dejà koko na age ya 80 ans, non mutu nionso abotamaka bebe zero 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 obandi na zero jour un deux trois ti oye okoma na 100 oyo nzambe ba pambola donc eza mawa faut koyebaka makambo. Mutus abotamaka na zero ti ozoya kozua ba mbula wana selon ndenge ozo tambola ozo banga liloba na nzambe soki obanga ngo liloba na nzambe te nzambe azo tala yo atiki yo tshola ye finga ye loba oyo okoki koloba na nzambe na yo nzambe azo tala po nzambe aza bolingo nzambe alingaka bato ya masumu te alingaka kufa bato ya masumu te yango omoni malgre mabe etondi na mokili Koyinana ekoti, koyiba, kofinga, kotyola. Nzambe azozela kaka ngonga na ye, alingi bana na ye bapusana pembeni na ye, nde ngonga ya Nkolo ekokoka. Mpo soki Nkolo alobi aya lelo, moto akokende akozala te. Ntango mosusu bakozala misato. Na ntango ya Noe, bakotaka huit, mais lelo soki aye na ntango oyo, bakota combien? Na mabe oyo esopani ya modèle oyo, oyo soni kutu etikali na miso ya batu te. Mwana kolata biloko ya mikuse liboso ya papa na ye na mama na ye, oyo biso kutu ezalaki te. Ezalaki pasi po mutu amona makolo na yo, ezalaki pasi po mutu amona tolo na yo, mais lelo kutu malamu mutu amona tolo na yo. Bana mibali bakomi kolata pantalon nionso akitisi slip nionso na libanda bazomona yango bien nzoka nde mawa kolo alobi bolela ozalaki mwana muke ozokola ti okokola okomi pe koko epai okende kofutela masumu na yo na mokolo wana eloba frère Patrice Na mokolo oyo ya suka, likolo ekofungama, B'angelu nde bakabola biso na bapagano. Oyo nzembo ya ba mama, ba mama ya lisala na mokolo ya suka, na mokolo na suka. Boyebi nzembo ya papa Patrick, Patrice, na mokolo na suka. Na mokolo na suka ekozala lolenge nini? Bako balo batielo film tala ndenge oza kosala sikoyo oyo nini eza bizala ya bana nzambe na bible ekomamaki boye okoloba nini okosamba pa ya nani eloko okoloba eza te Tobongisa bizaleli. Tobongisa bizaleli. Bizaleli yango, Nkolo alobi, tobongisa bizaleli na biso. Na 10 balobi na biso, Bomikitisa na miso ya Nkolo, bongo ye akotombola bino. Tala bolingo ya Nkolo. Apesi conseil lisusu, eh, bomikitisa na miso ya Nkolo. bongo ye akotombola bino. Nkolo aboyi biso te, Nkolo abi omikitisa. Mais lelo po moto amikitisa eza problème. Nani amikitisa? Nani amikitisa? Moto akomikitisa aza te. Oh Nkolo. Oh Nzambe, nani akomikitisa? Akowuta wapi? Mwa likambo moke, moto atomboli tolo alobi nga kaka, nga kaka, nga kaka. Yo kaka te, Nzambe oyo atinda yo na mokili. Eza moto atinda yo na mokili aza te. Ni papa, ni mama. Bango baza kaka ba instruments Nkolo a utilisaki. Mais moto atinda yo na mokili ezali Nzambe. Banga Nzambe, kitisa, omikisa liboso ya Nzambe. Na butu olali, fukama, senga bolimbisi ya mabe na yo, ndeko na nga. Ee, mokolo yango ekozala bilelo na bilelo, ekoyebana te. Bato bakanisaka kaka ke fin du monde. Mais fin du monde ezali soki lelo okufi, mpo na yo eza fin du monde? Oke kuta makambo nionso ozalaki kosala. Hein, ba pasteurs bazo teya yo olingi koyoka te, ba prophètes bao teya olingi koyoka te. Bongola motema. Sikoyo Bible elobi na biso awa nini na Jacques? Bomikitisa. Oyo akoyoka maloba oyo amikitisa. Awa na 11 balobi kotonga ndeko te. Bandeko, botonganaka te. Moto oyo atongi ndeko na ye azali kotonga mibeko ya Nzambe. Eza na lingala bozoyoka nga bien. Botonganaka te bandeko, nazotangela bino mpo na heure. Na, botonganaka te eza mabe. Soki likambo yebisa ndeko na yo, lakisa ye mabe na ye. Osalaki nga boye, ozongisaki nga boye, kasi kotonga te. Lelo kotonga ekoma bonjour. Kotonga ekoma lokola ndenge tomelaka mayi. Ba oyo bamelaka bière, kotonga ekoma lokola komela bière. Oyoki? Oyo azali kotonga ndeko, ozali kotonga mibeko ya Nzambe. Atongi ndeko na ye, azali kotonga mibeko ya Nzambe. Mpo Nzambe atia mibeko na ye, donc ozo tonga mibeko ya Nzambe. Mpo Nzambe alobi kotonga te, mais yo oke tonga. Oyo alobi na ndeko na ye, e, ye azali mutu mabe, azali koloba ete mibeko ya Nzambe ezali mabe. Oyoki? Esika ete atosa yango, ye amitie zuzi na yango. Akomi ko juger. Nzokande toyebaka Nzambe nde moto apesa mibeko, ye mpe moto azali zuzi. Bobele ye nde moto akoki kobikisa to kokata etumbu ya liwa. Ti bomonaka makambo nyonso. O ndoki akoya koloka yo. O nini. Nzambe soki alobi non non mais akoloba non nini akotala misala na yo bizaleli na yo otosaka ye otangaka biblia osalaka yango bi otangaka te po kotanga lelo ekoma pasi malamu botala ba film ya buzoba sikoyo eh, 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 ba pasteur bazoteya ba prophète olandaka bango oyokaka bango si otiolaka bango te po yo moto ya mayele yo moto oyebi okende mokili oyo esalama na nzambe nzambe moto asala mokili na ye Moto asala mokili aza te. Nzambe ye moto azali juge ya solo. Bobele ye moto akoki kokata etumbu ya liwa. Bobele ye, balobi, bobele ye. Moto mosusu te. Bobele ye. Nzambe moto akoki kokatela moto liwa. Omata okita, eza Nzambe. Yango boyokaka ba temoignage ebele oh nalalaki namoni boye namoni boye namoni ba mosusu batiolaka yango mais eza makambo ya solo nzambe aya kolobela biso na butu na bandoto aye alakisi yo tala boye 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 tala boye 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 mwana na nga mais bato mingi batiaka tembe bazomona nde tozwi maboma mpo tokomi koloba bilobela kasi likambo te nzambe azali bongo yo ozali nani Mpo oloba ete moninga na yo azali moto mabe. Yo oza nani? Ozolakisa moninga no mosapi aza moto mabe, ye aza moto mabe. Ok. Nzambe azwa lokumu, totika lofundu. Po batu mosusu na kati na biso balobaka, Lelo to lobi tokokende na mboka boye. Tokofanda kuna mbula moko, pe tokosala mombongo, bongo tokozwa mbongo mingi. Nani ayebisi yo? Eza erreur grave. Nzokande boyebi te ndenge nini bokozala lobi. Nani ayebi mokolo ne ya lobi ndenge ekozala? A contredire ngai alobaki ngai lobi nayebi mokolo na nga ndenge naza ngai nayebaka mokolo na nga journee ya lobi nayebi ndenge ekolekela. Nani? Tala monene na Nzambe baningami bobanga Nzambe. Mokili eza nango na eloko te. Yango ba oyo bayembaka lelo ya yo lobi ya moninga. Mokili eza eloko te. Ya solo bozali lokola londende oyo ezali komonana mpo na, mpo na mwa tango moke mpe sima elimwe. Oh, praise the Lord. Ozo mona na tango mokie. Nani asalaka mila na mokili? Mais ba oyo bakufa, bakufa basala pe ba 5 ans baza na se ya mabele ti lelo bazelaka mokolo na bango ya suka mpo bamonana na Nkolo. Bongo ndeko likambo nini? Nani asalaka ata 2 ans? Nani asala ata 300 ans? Aza wapi? Balobi eza kaka mwa ntango ya mokie mpe na nsima elimwe. Tala moto soki akufi babosani na bango nyonso bakobosana yo balingami bozo comprendre kaka te mokili yango bozo comprendre kaka te monene na Nzambe bozo comprendre te bolingo ya Nkolo alingi biso mingi akomela biso nyonso na kati ya mokanda na ye soki ozotanga mokanda oko comprendre nyonso okomona mokili eza yango na eloko te Tika namikitisa, tika namikitisa na nga, nalanda nzela na nga ya Nzambe, mpo ye nde azobatela ngai butu moi. Totika makambo ya kotongana, totika makambo ya kofingana, totika makambo ya koyina, tolingana. Ngai alobaka toujours na balingami na nga, eza hasard te nde tokutanaka boye. Tala mokili eza munene mais nzambe asali ke okutana na mutu moko na vie na yo mutu wana aza na tina munene nzambe ayebi pona nini atindi yo okutana na moto wana lelo te lobi toko comprendre yango kasi malingami bazobebisa ba relation pona likambo ya mokili biloko ya mike incomprehension oyo monguna azali komemela bato monguna azali komemela bato ba incomprehension. Oh, balingami na Nkolo, balingami na Nkolo, topusana pembeni ya Nzambe. Yoka na 14, eh. Nzokande boyebi te ndenge nini bokozala lobi. Ya solo, bozali lokola londende oyo ezali komonana na mwa ntango ya moke, eh? Mm -hmm. Boza lokola londende wana ezo mwana mwa tanga mukie balingami botika bo ebongi boloba boye hein soki kolo alingi tokozala na bomoi pe tokosala makambo boye to boye omoni nde tolobelaka Tolobelaka ndenge wana hein soki nzambe alingi po nzambe moto alingaka nzambe apesaka biso nyonso toza nango posa ezaka nzambe eza yo te eza mama na yo te eza papa na yo te eza noko no te eza ndeko no te me eza nzambe yango tobangaka nzambe oyo azobatela biso butu na moi mpo soki nzambe te eza pasi monguna akoya akoka yo te mpo nzambe na yo atelemi liboso atikela biso alobi ba ange baza pembeni na bino ntango nyonso tanga psaume 91 eh, eh, partout bokozala bozala ba ange na bino yango mona eh, moto moko alingi asala likambo boye eh, erate erate par hasard te ange oyo nkolo atikela biso moko na moko aza na ange na ye kasi soki ozotambola mabe ange ayokaka mawa atiki yo mosika balingami bopusana pembeni na nzambe 16 balobi, Kasi bozali kobeta tolo na lofundu mpenza. Lofundu nyonso ya ndenge wana ezali mabe. Lofundu nyonso ya ndenge wana kobeta tolo, eh, ngai kaka, ngai kaka, ngai kaka, yo kaka, likambo te. Nzambe alobi, eza mabe, eza lofundu ya mabe, botika lofundu wana. Tosukisa awa. Moto oyo ayebi ndenge asengeli kosala, kasi aboyi kosala yango, azali nde kosala masumu. Oyebi ke eloko oyo nakosala yango te. Oyebi ke eloko oyo nakosala, kasi yo ozosala yango te. Olingi te, yebaka ozali ko sala masumu. Yango omoni masumu eza partout. Ntango mosusu ozosala masumu, yo ozokanisa okoki kosala malamu, nzoka eza mabe. Yango wana kati no fo elobelaka yo. Mwana na Nzambe, fongola miso, fongola matoyi, ntango ekomi mokuse. Nkolo Yesu aza na nzela. Komona kaka te kolala kolamuka eza habitude. Non, habitude te. Okolala mokoso olamuki te. Okolala mokoso likambo eyeli yo. Kasi kangama na Nzambe na yo. Nzambe na yo aza pembeni na yo. Totangi yango. Abi pusana pembeni na ye, ye pe akoya pembeni na yo. Mais tango opesi Nzambe mokongo, Nzambe akoya ndenge nini? Tala mwana oyo natinda na mokili, tala makambo azosala. Tokoma koyokisa Nzambe soni, pasi. Mikolo oyo tobanda mateya nanu. Ngai nalingaka mingi koteya sur la Bible. Nalingaka maloba Nzambe, yango wana tososolola na yango malamu. Nini Nzambe alobeli biso, Molimo na Nzambe eyaka toujours ko aider biso. Napesi merci na bana na ngai nyonso. Ya solo bolinga Nzambe. Bokangama na Nzambe. Eza bomengo ya solo. Bomengo eleki awa na mokili ezali Nzambe. Lofundu te, lolendo te. Wana eza mabe, ezali diable. Tokoyokisa ye soni, akoyoka soni, akoyoka soni. Aza na litomba te bana na Nzambe. Partout bozali bana na Nzambe, oyoki mateya oyo, bongola bizaleli na yo. Bongola bizaleli na yo. Nkolo Yesu azali koya. Nkolo Yesu alingi biso mingi. Amonisi bolingo na ye. Atikaki mboka na lola. O Nkolo, aye kokufela biso. Balingami na Nkolo. Yoka nzembo na ngai oyo nalingaka mingi. N'ekulusu, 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 ngai nabikisami. N'ekulusu, n'ekulusu, N'ekulusu nga napambolami mbula 20 na Gologota Yesu na nga alongaki Satana Ee, na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso e na bomoi na nga mosusu ajali te Yawe Kaka yo Yesu na nga okufelaki nga na ekulusu na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso e na bomoi na nga mosusu ajali te Yawe Kaka yo Yesu na nga okufelaki nga na ekulusu. Oh, alléluia. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Merci les lions de la tribu de Juda. Ya solo ozali Nzambe, okotikala kozala Nzambe, moko te liboso, moko te na nsima, Mosantu na Lola, bobele yo Nzambe. Sunga bana na yo partout bazali, mingi bazali kolela, baza na posa na yo, bazoyeba ndenge ya koyela te. Tika balingami tolukana biso na biso bana na Nzambe, tosalisana. O Nzambe na nguya, pambola biso, toza na posa na kati ya bomoi na biso. Papa na biso na lola, lokumu mpe masanjoli ezonga epai na yo na nkombo na Yesu Masiya, oyo azali Mokonzi mpe Mobateli na biso. Amen.